tolérance zéro et l'inkoloba nini pesa linini. Chef de l'État Joseph Kabila Kabange alobakike fini la récréation ba désordre indiscipline moyibi kofingana madesu ya bana c'est-à-dire corruption impunité détournement nyonso wana ezala ki passe sonye pemba wana motema ya mokonzi ya mboka pe tindaki ye akamata décision ya makasi lokola numéro 1 ya ekolo pona kolobake sikoyo ba porte ya prison ezali polele pona moto nyonso oyo akotosa mibeko ya mboka te yango wana désormais moto moko te na mboko yo akokili soko za likolo ya mibeko pe moto na niveau na ye esengeli asala mosa na ye malanga parce que mboka nyonso awakati na mokili etongamaka ekendaka liboso soki justice ezali malamu pe juste. Pour être le cambo oh, ya tolérance zéro et simba, chef de l'État abanda ki liboso kaka, pena no nano, et pa ya batu ya justice, nandenge a changea ki bakonzi kuna mpo, ayebi ke justice nde, e kozongi sa citoyen nyon sona molongo, pena nzela ya malamu. Pour yango, ozala ministre, député, mokonzi ya entreprise à l'État, mokonzi ya armée, ya la police, to ya mokonzi nini, yeba ete mokonzi ya mboka alobike, soki bazwi yo na trafic d'influence oyebi ngai nazali nani ngai nazali ndeko ya papa soki bazwi yo okoyeba soki tolérance zéro ezali aloko nini soki bazwi yo na moyibi détournement de biens publics lokola voiture ndako mbongo ya mosala corruption c'est-à-dire madesu ya bana pesa ngai nano pourcentage ya autant avant ozwa marché ndeko yeba ke justice ekolandela yo bakonzi ya armée na ya la police balobi ete keba yo agent oyo bakotinda na terrain soki okwei na mbeba yeba ete ozali obema okangemi ndeko ya congo keba na bilobela mpo omesana koloba ke nini yango yo nde moto okobongisa baoyo babanda boye lelo basuka wapi tala pesa bango eyanoke yambaloyo ekobonga mpo ete ngai mpe nazali moko ya mosapi ya misapi mitano ya loboko mpo ete 5 chantier ya république ebeta madada mpe esimba kitoko tolérance zéro ezali deja na terrain ndekondimela ngai yango wana keba na trio du siècle te 6 me baluka nefi parce que bazali décidé pe déterminé ya kosoutenir chef de l'état Joseph Kabila Kabange fils de la paix mpo ete tolérance zéro esimba kitoko bondimela ngai. Et à ça.